Ebandi, malili ebandi kobima ntongo ntongo. Ta vie ya poto pasi wapi? Bonalia mbongo na nga lobi na bongo nasimbi kisi, ebemba kisi nde nakoma 5 heures boye. Olali, etala nga na basaki na nga, naoke eluka yo lalaka ngai, yo naoki koluka. Tala 5 heures du matin, esika naza molili. Omoni naa na libula métro, moto aza te na 5 heures. Tala vie na nga na barisques, nake luka vie, naomata mosika ya bien. Forcément mosala esalaka bien, mosala esalaka bien makasi, balukaka kaka. Bomona esika na koleka, zamba moko eza, bandeko na nga, suka. Bomoni molili, est-ce nzala te? Est-ce bino bomona motu? Bomoni moto aya te. Ota nzela na oleka, nzela ya zamba. Les amoureux, toa 5 heures, 5 heures du matin. Botala mama yaka nzela oleka, bomoni nga moko kaka. Bomoni, est-ce bomona motu? Toleka na bino elongo. Kalangi akulu na poto, bino obengenga mbila e ngai ye yabe ya Zakari Kilomba. Motu moko ye wana liboso, bozela natia bapa, botala nzela. Bomoni bamoureux na bamoureuse, mboko na poto yala pasi yango. So moto atindeli 100 $ na Kinshasa, ndeko na nga, considère 100 wana. Botala vie tosalaka oyo, bomona boye nzela oyo boye matiti. Botala liboso na nga, mutu te. Nsima na nga, mutu te. Kuna autoroute, bomoni mama ye, bato mo misato bazoya kuna na mbwa. Yesu Masiya, baya mwasi na mobali to baya bani, baya bakulu na poto. Tobatela relation, bozalaka ya branche. So mo boremarquer, banda na bandaki nzala na otambola, moto aya te, kaka bamituka. Namoni kaka moto ya vélo moko aleki. Bomoni ye, kaka mituka. Bomoni bamituka, nzala na otambola, moto aya te. Sikoyo biso basi oyo tolamuka ntongo, toke koluka vie, bapapa borespecter biso te, bwa bandoki. Mponi borespecter basi bakenda luka mbongo te? Papa préféré mwasi oyo okabela mbongo. Bamama wana misala mabe yango, bamama totimba e bwa bandoki mpenza. Tomoni bamite ya mabe, basi baokeluka mbongo, mibali baorespecter bango te. Oyo bongo okeba 100 $ nde bango bato baolinga bango wana yango ba AVC ezwa bino, bamite ya mabe. En tout cas, bota mama yanga ndenge otambola, aokeluka mbongo wana ero ndenge otambola boye. Copine nanga Mariam Saki, la grande dame Marianne Saki VIP, madame Saela na France, ye mpe si alamukaki po tobenganaka na Marianne Saki ba ero. Copine nanga ntongo ya bomwana, madame Saela na France, Mariam Saki, ye pakeluka. Sikoyo soki nazwi mbongo na nga, nake mwa vacances na nga, ata na mwa Dubai, nake Congo. Oyo mwasi oyo balinga kotambola eyaya, mbongo na nga naosala, tika nalia yango ntango Nzambe apesi pema, tolia yango na bana na nga. Botala nzela, banda na bandaki, mutu te, kanga mota, barisques nakutana bakulu na poto. Oyebi na osepesa bango na 4 heures so 5 heures, otokomi 5 heures, 5 heures 30. Oyebi nde na osepesa bango. Pardon, bosikanga nalia mbongo, nalia mbongo na ngai ya malili, ya pasi, ya poto, ya souffrance. Ta nzela, liboso na ngai mutu te, nsima na ngai kaka mituka. Ya vie na poto ya pasi. Nakebe na kafe, malili oyo wapi? Bisous.